Bonsoir, bonsoir mes amis, bonsoir. Jean ya Luyeye la capricieuse alinga bino ya trop ya dega. Nalela bino mabe. Bokoto, bokoto, bokoto. Bokoto. Oyebi ke naloba mingi te. Donc eyinda yango kaka. Eyinda. Na moto moko nalobaka mingi te me nalingaka libaku te. Donc eyinda. Lelo eyinda. Lokola bino boza bato bolingaka kobundisa bato baza na betoile, lelo ekoyinda. Mabundi, mabundi, mabundi keba. Rit, rit bote, keba. Finga no biso, mais ko toucher na famille te keba. Rit mabundi keba. Mwasa banduta keba. Keba na oyebi so keba mwasa banduta keba. O traiter banduta, traiter na banduta oyo oza nango. Keba. Finga biso. Finga nde bomesana kofinga, bofinga biso mais na ba parents te. Mpo ngai nakoki jamais kofinga ba parents na mpo napesa bango respect, mpo baza ba parents babotinga. Napesa ba parents no respect malgré yo ofingi ya biso. Ngai na otika kofinga ba parents te, mais na ofinga kaka matama no wana oza nango makolo ekuba. Mwasi azanga elengi, mwasi azanga elengi, elengi ka ya TV ya telefone. Yo na boye oza kitoko, yo yo na boye so moto amoni ya osepela no oya lokwa bambwa bata bandundu ta mokuse ta oya lokwa bambwa bata bandundu. Yo oza elengi, yo elengi kaka na TV ti. Mpo nini boye yaya lokuta boye nde nini? Yo yoki pa Ariane, mpo Ariane asunga yo, Ariane asunga asi aloba publicité. Donc batindaki yo nde ozalaki envoyé du diable, batindaki yo mpo pa Ariane mpo yo adétruire vie na ye. Moninga ayambi yo na maboko mibale, Rit Beauté. Moninga ayambi yo, apistonne yo ndenge oza na aya moto apistonne yo malgré oboya yo wanga na ye. Ye moto asali ke okóma na bato ebele wana okómi na bango lelo. Yo astar te, yo oyebani. Rit Beauté, yo oyebani, oye na nsima aya mpo aya bimisa bato baya ata kosomba mafuta na yo, oyebana nde oyebani lelo. Malgré ndenge ozoloba ke bata pasi, biso toya bata pasi te, biso toya bata pasi te yaya, tokola mpe na pasi te. Rit, Rit, ndeni yoki efinga biso bata pasi, oyaki na nsima aya mpo olukela aya baproblème, yoki mpo aya selo bapublicité, bato baya. Lelo oluki bamakambo, oli tobimisa nyonso, oli tobimisa nyonso bamakambo oyo oluki epa aya, oli tobanda oloba. Moninga ya yambi yo maboko mibale, aya yambi yo, oza ndeko, ayambi asali yo bapublicité ya bamafuta. Yo kasi aya bando oteka mafuta no non kopense kutu tata mokolo moko oyoka aya oteka bamafuta no, ozoyoka deya motema likundu haine na motema lokola ndeti aya ngai ndo oteka mafuta no oyo ndo ofinga baparent na biso. Yaya, boni ko, boni biso osufra te, tosufra te, toza très à l'aise, toza très à l'aise. Mponi ofinga biso boye? Yo moko tozosenga na oleki na oya ofanda na opa na biso, osenga na oleki na oya ofanda na opa na biso, ana place ya ofanda te, osenga oyebi. Ayaya, olika nyonso baloba. Rit mama, koluka makambo te, Omeki na kobloquer na compte ya Aria, obundisi na compte ya Aria mpo bloquer ye, obloquer compte na ye, okoki te mpo paa Mike mpe aza pembeni na ye wana, okoki te. Oyo omeka yanga, yo moto obloquer compte na yo, kasi nayebi te. Rit, mpo na nini koluka makambo esika makambo eza te? Okefinga baparent na biso poani? Est-ce nga nakoki kofinga baparent na yo? Nga mpe nde naza nakofinga baparent no, nakotikala kofinga baparent no te, mais atofingi baparent na biso. Nzambe apambola wa, Nzambe apambola biso. Osufra te yaya, biso mpa biso azali bourgmestre ya komi na ngiangia, Nzambe oyo tosambelaka nde moto asungaka biso, abatela biso ti lelo. Oyoki, oyoki ti lelo so tose retrouve so na maboko ya mama Olive Lembe mpona Nzambe. Nzambe nde moto alingi. Donc nyonso wana esaloka likundu, nyonso wana esaloka haine. Donc ayaki pembe na ya Aria mpo olukele baproblème, eh? Donc batindaki yo, nayebisaki Aria be Rit batindi yo, ngai nayebisa Aria. Nabike Rite wana ye pembeni Aria keba. Keba mwa mwasi nga na osepela nde te nga nayebisa Aria. Rite boni ko? Boni ma chérie. Eza nini problème yango ya nini yango? Eh? Oluki lukeli Aria ba problème Aria aboyi na ye. Aevite na ye yo aboyi na ye ba problème mpo lelo susu aleka su na internet bakoma su koloba Aria mutu mabe. Aevite no na ndenge malemba kimi na ye mpo oza problématique. Yo problématique ti. Erit, Riti yo oza problématique, nous oza problématique ya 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 tongo. O problématique. Mama likambo nini? Likambo nini na Aria? Aria asali yo nini? Asali yo ba publicité, bandi oteka ba mafuta na yo, obandi sikoyo oluka okota na vie privée na ye. Ndenge oza wana. Moninga boyi a éviter yo, okomi kofinga ye. Eh, asali yo nini? Okomi kofinga ye Rite, Rite beauté, mama mibatela, mibatela, teka mafuta loka ndenge oteka na malembe, Teka mafuta no mpo ndenge ozala okanisa oka aya oteka ba mafuta no wana likundu nde mte esala osala yango te. Aya otikala omoni ete ateka ba mafuta ndenge oteka wana oteka na yango te, ozala mpe domaine na ye te, ateka nde ba mafuta te. Mama zala no à l'aise, panike yango ya nini? Panike ya nini yaya? Eh? Na bato mutu soki aloba to liko bando olobisaka bato. Yo ke finga papa ya biso, yo ke finga mama ya biso na ndeni? Eh? Mwana mboka. Na ndeni? Boni boye ko Rite. Boni boye yaya. Poto. Eh yaya, poto kam te esalo bongo. Oh Rite, eza nini? Ofinga ba parents na nga na ndenge nini? Na ndenge nini? Eh? Soki oswana, swana na Aria. Swana na Aria. Soki mpo ofinga ata nga lipasa nde mpo makambo ya Aria elataka ngai. Latisa nga me na ba parents te, eh? Rite na ba parents te. Rite na ba parents te. Keba, soki oza na kindoki na yo keba. Mpo nga lokola aza kindoki te, mwana afinga ba parents bato eza te. Rite keba. Keba na ba parents te. Soki oza très impoli ba edika te. Keba. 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 Fingaka nde bomesana ofinga, bofingaka Aria na nga lipasa na ye. Mais na ba parents te. Na ba parents te keba. Boniko ongolakisa bato yo nata libumu nyama libumu no moko uta okokita yango te. Boniko Rite. Boni boye, boni boye. Si bato baoloba te bokanisi lokola baobanga bino. Hein? Si bato baoloba te bokanisi mpe lokola baobanga bino. Hein Rite? Ezalaka nini? Yo ofinga biso bato ya pasi, bapanga biso baosouffrir. Nani soki bapanga biso baosouffrir? Nani mpe nayebisi yo? Bolingaka na ba réseaux sociaux mpona kokosa makambo. Okosa likambo oyebi te. Hein Rite? Okosa likambo oyo oyebi te. Hein? Ocréer mpo oyebi biso te. Ocréer yaya. Ocréer mpo ani? Obanda okosa makambo boye ndeni. Bando bande kokosaka makambo. We basali nga boye. E nazobela. E bali balia ngai. E ngai boye. Dokutaka yo mutu moko. Apo ozosambela. Opublier pe na ba, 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 na Facebook na o boni boye ko. Boni boye ko ketondisa baba. Boni boye kolekisa air yaya. Hein? Boni boye kokelekisa air na église. Oboma na nsima église boye ndeni Rite. Oboma na nsima église boye mpona nini yaya? Mibimisa ti. Bimisa tika olekisela pasteur bato air. Ateyaka yo. Hein? Tika olekisela pasteur bato air yaya. Mibimisa ndenge oza. Tika obatama na nsima église. Oh. Osala ba mabe ba obombo ba éviter yo. Obongisi deja ekiri na oyo ba fesela air esa mesana na ofinga. Amesana. Ata ofingi ye elobele elo te. Esa mesana bofingaka fingaka na bino ye esa mesana ye. Yo mta liboso. Yo kasi kofinga oyo ofinga aya nde eswai. Okanisi kofinga oyo ofinga aya nde eswai. Eswai te. Ye mama finga aya zwa. Oh, olingi odiembela na succès aya. Boko mosona na aya pozwa succès bando luka luka oh, Riti botanga za nani? Riti botanga za nani? Ozwa te wa lokute. Ozwa te. Odiembela na succès na ye te. Baki pembeni po ozwa gaz eh. Odiembela na succès na ye te. Oteka nuka ba mafuta lesi po oyebani. Bayebi o Riti bote. Bayebi o Riti bote. Aria aza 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 mutu soki yo esimbi te ozwa mpe su mutu osalele publicité eza bongo bongo akangama kaka na yo mo bato baza ebele ti baluka basala bango bapublicité bazwa mpe baabone ebele bato baza ebele no akangama kaka na yo te akangama kaka na yo te mpo bamisusu mpe baoya bamisusu mpe baoya baoluka mpe basalela bango mpe publicité sikoyo so azwi bamisusu asalela bango publicité yo eswile wa yo eswile wa eswa mpo na nini ekoswa yo mpo na nini rit eswa mpo na nini okomi koluka ko bando bloke bakonte ya baninga mpo na nini mama konte na ntango nazwaka yo moto ofongola yango eh? yo moto ofongola yango donc olinga kobloke biso mpo ntango bando osala bamakambo nde toluka moyen ya orépondre te mo nzambe nde aconfondre yo eh. so ofingi nga mpe nafingi so olingi sikoyo oluka dega nzambe vraiment alimbisa nga nzambe alimbisa nga eliti so oluka oluka dega ozwa yango ozwa dega ozwa dega nga asilikaka makasi nga so na bandi ofingo awa bato baoyina nga keba keba riti soki moto aofanda kimia okanisa te ke baobanga o keba yo yaki na foyer aya oluka ete opanza libala na ye opanza libala na ye donc batindaki yo nde oyo opanza nani kimotema mabe yaya kimotema mabe yango ya nini moninga selo oza ata reconnaissante te ndenge oza wana yaya na basacrifice moninga asaleli ebele bongo ondime kaka te ondime kaka te rite ondima moninga te mpo na nini yaya ondima moninga te mpo na nini mama likambo nini likambo nini awa asali yo ndenge ozofika finga finga finge wana eske omodi awa aleki alobi nini omodi awa aleki alobi nini so ozokosa ke tosufra nayebi soki biso tosufra nayebisi yo nayebisi yo yaya lelo mpo bauti obali na mboka kuna babali yo na mboka bamemi yo na poto okoma omona biso bato toa na afriki toa ntina te eh, yaya bauti obali yo na mboka kuna mabiata bamemi yo na poto ma chérie biso baoyo loka toza na afrike toza na ntina te donc baparent na biso lokola baza na afrike baa na ntina te eh, yo ni moto aa na poto yo ni moto omoni ke okomi deya na lola bana ofinga baparent ni basufra baparent na biso basufra te basufra te yo soki oya na mbongo zula bandeko no ndako banda oluka leki no aya pa biso te zula leki no ndako zula leki no ndako afanda yo moto wana bamillion yo moto wana mbongo ebele yo moto baparent no basufra te oni boye ko tofinga baparent na biso point papa biso asali oni mama biso asali yo nini makambo etali bango mpo na nini bino bozalaka makambo na bino bokotisaka baparent neti na baparent te eh. na baparent neti so omeki na osambusa o na baparent so omeki na osambusa o kolinga te na bando obimisa na baparent te neti na baparent te sukaka nde osuki wana nayebi ke na blokaki yo me bami na yo baza mpe epa na ngai baoyo baza bami ya rite bopartage amona amona direct o amona mpe ya direct oyo nasali ye kefinga deuxième fois na oya susu turo nde makambo na oloba na o nalinga nde koloba mabe mpo na motu te na na motema wana te mais soki otouche baparent na ngai na ofinga yo na ofinga yo mpena soki osimba baparent na nga na ofinga yo soki ofinga baparent na nga na ofinga yo riti na ofinga yo komeka te eh. komeka te okanisa te ke yo nini toza so endeni komeka te kokosela moninga makambo olika na bando oloba na makambo yo osali aria makambo oyo osali aria yo makambo oyo osali aria nabimisa yango sikoyo na, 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 na nini nabimisa yango eh, nabanda sikoyo kobimisa yango makambo oyo osali aria yo nde ozala ti aria akomi aevite yo benga na wantila osi benga antila antilia makambo oyo osali aria nabanda sikoyo koloba yango olingi sikoyo naloba ayaya batela mosala noko batela mosala na yo toboyi ekomaki yo baza ba jalouse na nga non toboyi eh? toboyi mpo makambo oyo osali yo mo oyebi sikoyo toloba yango te mpo ekomaki lokola yo oza lokuta oza na lolemo ya nioka yo moto oyebi kokosa olobake toyokelo zuwa eyaki toyokelo zuwa te toyokelo zuwa mpo ani Yo moto esi obonga na yo. Biso toza na biso ba pauvre. Tondimi pauvreté na biso. Tondimi yango yaya, toboyi yango te. Tondimi na biso yango. Misala kaka koloba ndenge olobaka wana. Oyo motema mabe, ayokela nga motema pasi. Motema pasi na nini yaya? Ayebaki deja ki yo otekaka mafuta. Aya ti oyaki pembeni ayebaki yo otekaka mafuta. Siko motema pasi nini ya akoyokela yo? Asaleli yo ba publicité. Abwaki kosala yo ba publicité te ma chérie. Asali yo ba publicité siko motema pasi nini ya ayokeli yo? Soki ayokelaki yo motema pasi dès le début, nga asali yo ba publicité te. Poni kosambwisa baninga boye yaya? Bino nyonso bokoma kokosaka makambo. Dapo obimaka bayeba yo olukaka eh, bato bato oyebana na miso ya bato olukaka mwa motu moko bayebani oyo okosele makambo obambele makambo si tofingama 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 tolemba tokoma kasi yebi bato nde bafinga biso yebi nde tofingama rite yo yebi oyebi yango kutu bien donc nde banda obenga masere masere ya lokuta diabu masere ya lokuta benga nga mafiante benga nga mafiante motema mabe masere ya lokuta ozolia ozofula okefinga baparent na ngai ya boni boni boye impoli impoli oza pena impoli yo yo osambelaka te tondisaka baba tika mambo opiblia bipibliela ndumba keba eh? keba soki ofinga parent na na osambusa okeba keba keba Ah, kinya nana. Bonsoir ma chérie. Yaya, eza kaka pasi. Eza pasi. Donc na yo olobaka pona ami ya Ariachou. Ami ya Ariachou Rit Beauté aya pa Aria. Donc ayaka pa Aria bayebani na Aria te alukai na internet. Alukai pe na internet ye moko aluka Aria tindela Aria demande. Bayosala connaissance. Abanda osaleli ba marketing ya ba mafuta na ye. Aria boya te mpo aza ndeko na ye. Lokola Aria azalaka na page na ye ya Facebook, abi lokola nazala na bami ebele na osaleli publicité. Andi osaleli ba publicité ya ba mafuta. Okende ayaki na piège, ayaki na motema mobimba te. Batindaki ye kotinda epa Aria, aya alukela Aria likambo na foyer na ye mpo baboya na papa Mike. Neti kolinga te na manda oloba makambo nyonso. Mpo nga akokana mpe kobomba te, kolinga te. Kolinga te. So ofingi papa na biso, ofingi mama na biso. Keba. Kinduma na oke milimisa pa mibali omwa nde na otanda yango libanda. Keba. Keba na yebisi yo. Keba. Yomoni Aria aza lokola yo. Aria yango ata bafingaka na bango ye. Mais yo moko oyebi Aria bien, ovandi na yo oyebi ye. Nyonso bafingaka yo moko oyebi kiza lokuta. Po ozalaki pembeni, mais soki oleka obandi oloba bilobela lokuta, Nzambe opini yo yo. Nzambe opini yo yo. Soki oleka olingi obanda okosela awa ya makambo, Nzambe opini yo yo. Mte ya mabe. Mte ya mabe. Yaya, eloko yo omoni ko osala direct obanda ofinga ba parents ba nini. Eh, Rit, okamusinga. Okamusinga makasi. Okamusinga penza. Okamusinga. Na oyo nyonso awa asali yo, opesi ye merci. Merci yango nde opesi ye. Merci yango nde opesi ye. Mais avant ça ba direct kano banda ofinga, il fallait raisonner ozonga nta nsima. Aya tikala ofinga yo te. Si ozofinga ye, alobaka genre ya botika. Genre ya botika, genre ya botika, genre ya botika. Si omoni aya lelo a répondre yo po finge makambo esali epasi. Nde omoni a répondre yo. Si kofinge makambo esali epasi nde omoni a répondre yo. Bando bando finge omoni a répondre yo. Yo kasi pena yo pena ba mia aya yo okimisa bango. Yo kiti yo za nani yo? Yo anani? Yo anani? Yo kasi pena ba mi pena ya aria. Bato mpe balinga ba oyo kaka bakoapuye oyo baoyo balinga aya te mpo toyebi na biso baoyo bakoapuye bando okomante mabe kaka baoyo balinga aya te bayokela ye motema na yo kasi mpe bami ya aya oyo bazalaki pene epa aya baye epa na yo riti yo okokimisa bango epa aya yo okokimisa bango nde ozana okimisa motu te lokuta okosa okosa ozokosa soki obandi oluka sikoyo dega omona dega nde ya ye moto abombo nga na obombo te aya obombo nga na obombo te rite nga na obombo te nga na obomba yo te teka bamafuta no na kimia batela baclient no na kimia eh? batela baclient na kimia soki obandi ofinga baparent na nga omona omona oh, bino nyonso ekomaka bata pasi bata pasi bata pasi oh, mais ata toza bata pasi ya bino nini oh, ata toza bata pasi ata toza bata pasi ya bino nini ya bino nini o oh, ya bino nini jalousie yango ya nini ata toabata pasi etali bino yo nde moto ya mbongo yo oza na nini rite wana nini a na kongo esi otelemisa elongi na kongo otelemisa elongi nde ozala na kongo a yo otelemisa elongi fo finga bato bata pasi bata pasi o oh. moto pasi na mokili azala ata ozolia te eloko ya 1000 francs omuta mpasi tozwi eloko ya olia boniko boni boni yo moni nde nde oteka mafuta nde omoni ke yo nde moto oleki bato nyonso omoni ke yo nde oleki bato nyonso o oh, oyaki nde mpo yo oluka baproblème batimoni bato batindaki yo bokodoka na bango yebisa bango lipasa aya bi bokodoka bokodoka ngai ye aza star ngai aza star te ngai nakofinga yo ye star ngai na star te ngai nakofinga yo ya kobanga ya koevite me ngai na baparent te eh. ya kobanga koevite ngai na baparent te ngai so ofingi baparent na ngai na oyelo na oyela toswana biso na biso okosimba baparent te mpo ngai nakotikala to nde ofingi baparent na ngai nakotika kofinga ye te mpo nayebi mpasi bamona te mpo bakomisa mama mobimba nde okomona nayebi mpasi bamona te donc yo yo soki oyo oblige ya biso osambwa osambwa na osambuso kisakata no oza nango esilo na mota moke a motema mabe a vraiment motema mabe a vraiment motema mabe mpo anyoki motema mabe makasi boye ezala nini yango Continue kaka. Continue kofinga. Leka su lobi finga. Nga na na nga mina ote. Na na nga mina ote. Mais tango osala ba direct no ekomelaka biso. Na na mino te. Sala ba direct no ekomela biso. So ofingi. Finga na nga nde omesana ofinga mais so omeki na ba parents. So omeki na ba parents yo nga na kota ndako yo. nga na kota na ndako no na osambusa ye mpa mobali na keba doriti keba mibatela oyo banda oluka mpa aria loko ozwi yango te keba boniko bato baokipe yo te osala no bamabe bato baokipe yo te baotaloka omoni biso banie omoni biso banani bizengi na yo soki baotaloka ti tobanga tobanga monene no lipopotame eh? ngubu lipopotame tobanga monene nao keba eh? keba olekisi olekisi yaye olekisi kofinga papa na nga te kofinga mama na nga te eh. finga na nga nde naza ngunzu motu monene zolo monene monoko monene finga ngai oyo ofinga so okoti na baparent kiti ngai na osambuso so okoti na baparent osambwa osambwa oyo oluka osambwisa biso erate osambwa boni boye ko so aya obanga oloba no ngai na obanga nanga koloba no te nga na obanga oloba te fo osimbi papa na ngai eh. osimbi mama na ngai eh. nga na obanga oloba no te So osimbi bato wana mibale ngai na obango oloba no te riti na osambuso na réseau sociaux. Badirect yana yo osala nga mpe na osala. Baoyo nyonso baza ami ya riti bopartage direct oyo. Soki boko enregistre bo enregistre bomemela tala ngo a répondre nga. Na bango te. Soki moto avandi bo azotala bino bokasi bato babanga bino. Oh. Naloba pe na na munoko nzambe apesa biso munoko soki esimbi te na oloba na yo soki esimbi te na oloba noki tinga na obango te na obango na ndeni olesanga yo moto olesanga yo moto olesanga mpo ngaki ebango na obango te rit oya eloko te oza eloko te. Oza eloko te mabundi, oza eloko te, oza eloko te. Ata mpe biso tosufra na biso, mais riti yo okomi mpe te na bato mpe baa na bambongo nde yo omona koa na bambongo na bato baa na mbongo riti yo okomi te, oza meme pas pembeni wana solo kutu te, wana solo te. Yo moniki yo wana mbongo, yo moniki yo wana mbongo yo. Bino bando oyaka pembeni kaka ya aya mpo bolukelaki baproblème eh? Bando oyaka pembeni pembeni nasala bino bapublicité mpo bolukelaki baproblème, bolukelaki kaka baproblème aire nyonso. Bando oyaka pembeni mpo bolukelaki baproblème, asali bino nini eh? Moto aya motema malamu yaya ayambi yo, asali yo bapublicité bamafuta eh? Asali mpe kaka mabe, asali kaka mabe. So art ya évite yo moyebelo, art ya évite leo oyebi eloko art ya évite yo rit siko kolinga kotindikanga te na bando oloba makambo art ya évite yo oyoka soni eh? Soki oyebi oyebi yango, oyebi yango. Soki oyebi yango te ngai na oyebi so yango. Simba gaela simba. Soki oyebi makambo wana te ngai na oyebi so yango mpe na oyebi so boye na oyebi so yango na miso ya bato. Bato nyonso bayeba makambo oyo osali art ya évite yo. Ngai na oyebisa bato mpo art ya obomba ngai na obomba yango te, ngai na oyebisa bato. Bato sikoyo bayeba sikoyo lokola yo olingi bato bamona art ya mabe sikoyo na miniti wana ngai sikoyo na kovanda mpe na bandi koloba makambo art ya boyeli yo sikoyo batala ke nani aza na raison nani aza na faute. Oyoki ebeba obebisa direct boni boyeko bino bolinga bosambo kaka na kisasa. Ezala nini, ezala nini? Yo moniki yo nde moto oza danze, omoniki yo oza danze nde ozala meka kasu meka susu meka susu omona elenge osala badirect mpo ozwa no bavie eh? Obandi noko asala kaka badirect mpo bando ozwa no kaka bavie, obanda olukaka obanda okosa makambo, obanda no kaka okosa kaka bamakambo oyo oyebi na yo te ozokosa. Sala susu, sala susu, banda su koloba lokola yo omoniki yo nde moto maa monoko mesana koloba, yo nde moto omoniki yo nde moto olobaka mingi na lokuta oa lokuta makasi oa lokuta. Tika na osambela okosa boye pwani ozobatama na nsima bible pwani yaya oa lokuta eh? Epe yaka oza lokuta ozobaka makambo ya lokuta, makambo ya lokuta, makambo ya lokuta. Yango ekóma nini yango? Bino nyonso kaka monoko na bino ekóma sukali kaka mpona komba aria eh? Monoko na bino mpo ekóma sukali lokola ezalaka bololo mpo bozwa mwa sukali mokie, il faut botanga kombo ya aria eh? Il faut botanga kaka kombo ya aria, kombo ya aria shu nde moto eza elengi na minoko na bino. Yango nde moto epesaka bino bamiel. Soki botangi kombo ya aria shu te bomonaka mabe. Yo loko osimba parent na ngai yo na ensemble so zongela zongela lobi kuna lobi aya non ja ya tika ja ya tika ja ya tika. Ok, yo osala nga direct, yo osala biso direct obanda ofinga biso, finga susu, finga susu. Non ma chérie, koboma moto te yaya, na oboma te. Oyo eza su koboma moto te. Moto akomi na niveau afinga ba parents vraiment ata yo moko. Oyo eza su mambo oboma moto te. Ya mambo oboma moto te. Dora Pengi, ya mama otika te ma chérie. Yo so bafingi tata na yo osepela te hein? Ya mama otika te. Yo so bafingi papa na bino mama bino yo osepela. Osepela te. Po moto so akomi na point afinga parent na bino seka na posa bo répondre ye. Ana posa ba répondre ye po ngana ko supporter ngo te. Ariti. Riti mto obondela aya aya salo ba publicité ozwa ba. Lelo yo koma ofinga olingo olingo odiembela nsima ya gaza aya. Ongo odiembela nsima gaza aya. Boniko? Boniko mama? Eh.